Amen. Tozo le kanali loba na Nzambe ngonge sekei. Tozo anefiske quelques minutes. Toujours na grand thème na biso. Sors de la maison de ton père. Bien, je sors de la maison de mon père. Par rapport à l'intervention de M. Alobi, et j'avais trouvé que c'est très important. Nous commençons par là la prédication d'aujourd'hui. Josué chapitre 1er, premier verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse. Nzambe alobi na Josué, mwana ya Nun, mosali ya Moïse. Moïse, mon serviteur, est mort. Moïse, mosali na ngai akufi. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tous ces peuples. Sikawa telema katisa ebaleoyo yo elongona batunyos. Pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Wana kokota na mboka ngai nzambe nazopesa na bana na Israël. Tout lieu que foulera la plante de votre pied. Mutuna yande kwe bandela kiwana. Alubi papa, j'ai aimé l'intervention. Vous avez dit que mabele ya nzambe zalaka. Mabele pe ya batu ezalaka. Et mabele nyonso eza na nzambe na yango. Soki yo ke na mabele ya batu okozwa problème. Pesinda isa ya 2 rois 17 place totanga kilo. Soit zongi na verset oyo atuningai. Mukanda na Josué ezoloba ke bipai nyonso matambe na bino enyati esali nini? Soki na koti na lupangu moko matambe na ngai enyati place wana je prends possession. Moutonene eza bien, hein? On a raison, hein? Bazol pan de la place wana, tout lieu. Tout lieu que foulera la plante de votre pied. Mabele to isika nyonso matambe na makolo na yue onyata. Je vous le donne. Nazopesa bino yango. Comme je l'ai dit à Moïse. Ndenge na lobaki déjà na Moïse. Vous aurez pour territoire. Stop. Moni makambo na Nzambe sokoza na maîtrise na ngote. Okoko simba verset moko okoti même batu dans tout un peuple na erreur. Oyebite okoti batu na erreur. Les gens ne se limitent qu'à ce verset. Tout lieu que foulera la plante de tes pieds, je te le donne. Mais ce lieu-là, Dieu l'a défini. Quel est le lieu qu'il donne? Que quand tu foules, ça vous appartient. Ce n'est pas tous les lieux dans le monde entier. Il dit, vous aurez pour territoire. Nous avons pas circonférence. Après ce mesure, à déterminer territoire, ok. Ce qui est basé. So, ok, au-delà de la frontière, Dieu n'est pas avec toi. Vous comprenez? Vous aurez pour Tanga Bible. Depuis le désert et le Liban. Depuis le désert du Liban. Jusqu'au grand fleuve, le fleuve Euphrate. Jusqu'au grand fleuve, le fleuve d'Euphrate. Tout le pays des Étiens. Et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi. Na circonférence nga inzambe na déterminé que za yayo mutu mo akolonga yote. Israël na Égypte bazaba esclave. Bakoloba que tout lié que foulera nos pieds. Tozo Égypte en possession. Aménager raison, hein. Soki ezalaki bongo te mais na tena lupango futel na foule makolo komi yangai. Et si quoi eza ya yote que je prends possession.
Parce que quand moi, c'est à battre, je prends possession. Donc, on prend prise de possession. Hein? Tu mets ça à battre na zande, au fouler les pieds, tu prends? Parce que la Bible a dit tout lié. Il faut comprendre bien la Bible. Tout lié. Mais ce lié-là est indiqué. Est déterminé. Zambalo que ozomboka ya baoiboy, ya baoiboy. Mais mususu, ça ne m'engage pas. Et nabisika na pesio, ni le ne tiendra. Bozo fanda. N'aime pas ce que vous comprendre, mais ça ou bien. N'aime pas ce que vous comprendre, bilo ou bien. Tanga Bible, papa. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point. Sauter, tozongi na 2 Rois. Je voulais seulement donner une précision. Parce que la Bible ne s'est jamais contredit et elle ne se contredira jamais. Aux Otanga des Rois 17, aux Otanga dans la verset 22, les enfants d'Israël s'étaient livrés à tous les péchés que Jéroboam avait commis. Ils ne s'en détournèrent point jusqu'à ce que l'Éternel eût chassé Israël loin de sa face, comme il avait annoncé par tous ses serviteurs les prophètes. Et Israël a été amené captif loin de son pays en Assyrie, où il est resté jusqu'à ce jour. Le roi d'Assyrie fit venir des gens de Babylone, de Kouta, d'Ava, de Hamath et de Sepharvaïm. S'il vous plaît, bandez bien quand vous dites le roi d'Assyrie fit venir des gens de Babylone, virgule. Maintenant vous commencez à, quand vous dites de Kouta, c'est-à-dire Ezaliba province. C'est comme on peut dire, oui. Les rois, il y a le président, il y a la République démocratique du Congo, fait venir les Congolais, après Banikotanga, de la province orientale, du Grand Kassai, de la province de quoi, donc ça dit c'est ça. Oui. Donc, Bazotanga, c'est la province, il y a bateau, il y a la province, il y a Babylone, il y a le roi Zouaki, à qui peut installer wap. À qui peut installer Bangwap. Pardon? À qui peut installer Bangwapi? Na Samarie, que Dieu vous bénisse. Ah! Tout le monde a dit Tanga Bible. Le roi d'Assyrie fit venir des gens de Babylone, de Kouta, d'Ava, de Hamath et de Sepharvaïm. Et il les établit dans les villes de Samarie à la place des enfants d'Israël. Azuiba 4 provinces à Kena Bango installé Bango na Samarie na place au ban en Israël bazalaki. Bakolo mabele ba samaritain akangi Bango ba wumbu a déporté Bango nambo na Babylone. Toi avancez. Ils prirent possession de Samarie. Bapayawane sko bazui possession ya Samarie. Bango pe balobi tout lieu que foulera nos pieds. Basali nini? Bazui possession mais mabele ya bangote. OK. Et ils habitèrent dans ces villes. Lorsqu'ils commencèrent à y habiter, ils ne craignaient pas l'Éternel, et l'Éternel envoya contre eux des lions qui les tuaient. On dit au roi d'Assyrie, les nations que tu as transportées et établies dans les villes de Samarie ne connaissent pas la manière de servir les dieux du pays. Vous comprenez? Ne connaissent pas la manière de servir les dieux du pays. Quel est le Dieu du pays? Quel pays? Israël. Le Dieu du pays d'Israël. Donc Israël mabelewana ezana na nzambe na bango. So bango baye kofanda na mabele ya nzambe mususu. Babanda kosalela banzambo ya bango na mabele ya nzambe mususu. Nzamba Israël lobi masano. Weza territoire na ngai. Nzambe ya Israël bani kotindela bango ba lion. Même chose pe.
lokola Daniel na Babylone azo beta prière azo senga intervention na Nzambe Nzambe ya lola tinginan ange leur ange akiti po utana na Daniel démon le prince démon géant ya mabele wana asali nini a bloqué ange uti wapi na lola pendant combien de jours ayebisi nini ça c'est mon territoire Yabineza même chose Daniel à Babylone il veut prier pourquoi il doit ouvrir la fenêtre de sa chambre haute à la direction à Jérusalem parce que mboka ya prière eza mboka nini Jérusalem Babylone eza mboka ya prière te Babylone eza mboka ya bikeko il faut prière na ya aluka direction à Jérusalem ezana ba omoni lupango ba mvula to saliao ba tanto sala na ba prière toka plus bisiko mapata ya place eza déjà polele bisuko ekoma neti bisuko ekoma demeure ya Nzambe prière nyonso mutozo bete bisuko eza pepele eza différent na banda umususu ozo sambele onjiro ozo bunda na esprit eza banda umususu ozo banda prière ozo opongi ozo banda prière ozo yoka ozo même prière onjiro ezo kendete depuis ce que nous constatons bilo kwanete ozo onjiro ozo forcer prière pona nini ezali sika oyo Satan za maître biloko yo yena ya prière wana eza ya place wana te eza makambo esengele bana na Nzambe bayeba et ce n'est pas pour rien Salomon atongi ndaku na Nzambe asilisi après azo sala dédicace na expliquant mbala na mbala tina ya dédicace ezanini pourquoi on dédie quelque chose à Dieu pourquoi on peut dédier une terre à Dieu pourquoi on peut dédier une maison à Dieu pourquoi on peut dédier un enfant une personne au Seigneur c'est pour que la personne dédiée devienne une propriété privée ya Nzambe wana. De la même manière que nous nous dédions les choses à Dieu, il y a aussi des occultistes qui dédient leurs enfants aux démons. Papa moko boti mwana ne ya mwasi a dédié na bilima. So yo okutani na mwana na obaliye. Obali ko meme na makambo na Nzambe. Oh, tozo koba. Alléluia. Alléluia. Philippe a quitté la Samarie. Il a prêché le Christ. Acte des Apôtres chapitre 8. Na Samarie. Ba Samaritain nyoso basalenini. Banjimeli. Simon le magicien peut salenini. Andimi. Yaka na baptême au nom du Seigneur Jésus. Simon Samaritain peut salenini. Azui baptême. Et comme sikoyo bayamba buli musantu. Mutu pas opesa buli musantu mwana mukete. Apôtre Pierre. Kutani Simon amami maboko. A communiquer buli musantu ezongi. A tindiki buli musantu ezongi. Oh. A communiquer buli musantu ezongi. Kila telu pardon. Simon akei na ndako lubi tamu so esimba ite pona ba iseko offrande te. Azu $3,000. Na buto akiti na hotel place ba loger Simon. Albivier zo atambongo. Na mono communiquer na pambeke. Bandi isina offrande à l'hôtel. Pierre a yebisie que ton argent périsse. Nana ko ba isa français la suite. Maloba ya Pierre. Tu n'as ni part ni l'eau dans cette c'est une affaire ya Nzambo. L'air de vérifier spirituellement. Ezapona yote. Oh, nzelo yo kusangajo. Ezapona yote.
ezalaka na bana dédié vie na ye il faut sala kindumba mwana mwasi faut servir famille na kindumba mais ekoki ko arriver ka ya l'église ekoki arriver pe par accident afanji na ban na tangu siko yo zo mona ye omoni ser en Christ na tangu yo zo mona ye chérie je t'aime bola botambuli bobalani mais obali mwasi te okokufa yo zinde bilanga ya ekila na ye ko yebisa bino une chose peut-être ça va vous scandaliser batu nyonso bakobongola mitema te na mukili tunanga ipona nini tunanga pona nini nzambe azoloba na ebandeli ya mukili na tangu nyoka akosi Adana Eve les nzamba la kelima ba prononcer sentence silis na suka vye koloba boy je mettrai l'unimitié entre entre toi et la femme, entre la postérité de la femme et la postérité du serpent. Vous connaissez ce verset-là? La Genèse. Vous connaissez ce verset-là? Entre la postérité de la femme et la postérité du serpent. Jean-Baptiste Azoya, il prêche dans le désert, il donne le baptême. Voyant venir à son baptême beaucoup de Sadducéens et de pharisiens, il leur dit race de vipères. Quand on dit race ou postérité, il y a une différence. Donc Jean-Baptiste vient retrouver la postérité du serpent. Cette race-là, des vipères. Bazoya bazo baptême. Bibino bozoya libota na nyoka. Rasa ya nyoka. Kuzo kuzo nini hapo? Kusala nini hapo? Rasa ya serpent. Allez-vous me dire que l'église a rasa ya serpent zate? Nazo luka verset mo nazo pesi na musiko. Tangela ngai verset tozana Romains 9 verset 6. Ce n'est point à dire que la parole de Dieu soit restée sans effet. Papa, manembe, tangangu na kimia. Ce n'est point à dire. Bozolanda, papa, elingi koloba teke liloba na nzambe ezanga nguya ou bien pas batu mususu esalate. Non. La parole de Dieu ne peut pas rester sans effet. Elle a des effets. Tokei. Car tous ceux qui descendent d'Israël ne sont pas Israël. Bozolanda. Pour nous dire que batu nyonso babotama bomona bimana Israël, bazaba Yuda te. Mutu nyonso aya na église a chrétien te. Mutu nyonso asimba Bible a mwana na Nzambe te. Mutu nyonso benga ma serviteur de Dieu amusala Nzambe te. Alors tout le bâtiment le banazambe zanginguya oh pourquoi il pas na ye et simbité transformé yete oh mais azane ya raswana te ce qu'on zamba salani omoni suko biloko yozala kanango ya ozomona mobali nyonso fanyi l'église akang butonti ah frère na biso moko ya église aba inga balangai qui t'a dit qu'il est frère? Qui t'a dit que ce monsieur-là est frère? Oso vérifier la race naïe. Et s'il est de la race des vipères? Botangate. Batunyosu bagela mananani. Batunyosu bezabi kela mananani. Ametokenda na Genèse 6. Bible est dans le boy. Lorsque les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles. Bake babali bango, nzamba libi mulimu nange uvanda sukati na mutu na libelete, nzamba retire mulimu. Ako les fils de Dieu virent que les filles des hommes. Bana ya mibali ya nzambe, baki kubala bana ya basi ya batu.
Oh, bana ya mibali ya nzamba na nzambe mutobotaki bango. Ça veut dire que la race de Dieu bakeko bana la race des hommes. Ezana race ya batu babenga makosalela nzambe. Pezana race ya mutu akobongola atavanye l'église. Akozala akelo oyaza. Nepse minuka quelque chose. Pasteur nini, apôtre nini, akole Yesu nanguya. Webisanga ombona yi. Pardon? Jésus azobenga bayekole. Bazomiyela te. Jésus mutu azosala sélection. Yak. Osalela ngai. Apointe pe Judas Iscariote. Oui ou non? Judas alangi formation nyonso ya batu na nzambe matenyo so obongola motem tina sur ateki na maître. Ateki na maître. Azwila. So yebisangai. Pasteur ni nakobongola Judas. So ki frère waza Judas yangai nini? Tena zotru mino. So ki frère wa naza Judas papa ngana salani. Oh, musala pasteur na mina zo sala bien te ndengeni serana depuis kende una bongwana te. Na bongo le Judas. Serana za Judas. Judas au masculin, Judas au féminin. So ngai na usala nini pona bongo le Judas oyo akoma sera Christ. Pour dire que ezana biloko ezana bisika oyo dédié na Satan. Eza mabele ya Satan. Eza lopangu dédié na Satan. Eza veni quartier ya bato mulili. Yo mwana na nzambe kokende ufanda place wana te. Nde omonaki Elimelek na Naomi bakena na Moab bakunji bana mibale. Ne peut pas comprendre. Bakunji bana mibale. Est-ce qu'il fallait ufanda na Moab? Tozo kob Lot afandike na mboka nini? Lot agenda ufanda na mboka nini? Suka nzamba ebiseni. Nzamba saleni. Lot afanyi na Sodome na Gomorrhe. Ba ange na nzambe. Je dis bien les anges sont des êtres célestes. Ba kiti na lol kaka na poko wana. Baza utuna na parfait à lol. Baye bakoti na nda kwa Lot balal. Pandeka bazana na mesa bazolia. Batu ya mboka bayo isango. Ke bapa ya mo ou deux garçons bazana lpangwa. Bazoya o Lot. Bimisa ba garçon wana to sala na bango ki homosexuel. L'autre lobino. Je vous comprends. Et cause là, bozana posa ya basi. Siko bozui basi te. Ndetindi ibino hein. Bobi mibali na mibali. Si tel est le cas, wolibo même bokende musika bongo, j'ai des jeunes filles vierges. Nabi misela bino ba. Bo abise na ba. Bo sisa posa na bino. Botika batu yange ni basala nini? Nana yibi réponse à batu à Sodome. Yo, d'abord ozamu pai. Oyo vanyi na mabele na biso. Olingo bande utangisa biso nini? Biso to biso yo tozangi basi. Bien biso to linga basi. Biso eza mibali na mibali. Ba logique na yo wana na mabele oite. To linga mibali wana. Yo so moni mubali. Ozana mubali oza saisi na nyongwa Satan. Je dis bien nyongwa Satan. Tu as la dette du diable, il est là, il réclame sa dette. Tu veux aller avec un homme, on te donne une fille vierge, tu refuses, tu préfères un homme. Il faut être comment? Ba ange ba yebisi Lot. Na mboka boy. Ozo salani. Na mabele aboyo ye osala. Ah oui, osalani. Nini yoko bongo lao? Salano qui tu as 20 minutes. Na moisuno na bano no bosalani. Chose grave. Botanga Bible, peut-être botanga bien te. Bana ya Lot ya bas. Les deux filles là.
Ils avaient leur proposant, ce qui vont éviter. Parce qu'on a pas fiancé là-bas. Bana basyo na bake webisa ba fiancé na bang. Nzamba linga tumba mboka na bino eleki masumu. Ba ange bazana anda kuna biso. Ba lobi tobima ava ba tumba mboka. Webima amba fiancé ba webisa bang. Wama boma. Buzozo pe uraja bobi mise biso na mboka na biso. So bino ba paya bo lembi bo lingi boka ende bo sala nini. Azai makambo na bala pe yo nanu te. Mais rappelle-toi dans l'histoire de Noé. Bande ya Noé parce qu'il peut pas fiancé. Les nzamba linga no se déluge. Ba proposer que ba ninga na passe na ba sala ini. Ba nyimi ba rejoindre ba una boîte ba bik. Mais ya l'autre ba boy. Ndo moni ko bima bana ya basi ya l'autre ba bimi sa mi bal nde ba ke coucher na papa na ba. C'est-à-dire que ba memeli bana mbalo na évangile bima awa tokende boy edana mbali bakubongwa na kate bilo uyo zole ya église wana ya logique wana te Yesu ifala to soulier ezaya munene boy liboso etombwama onjire tracteur mwana mbali wa ifo atobola litoi acha mwa ile litoi yozo ile makambo ya la Bible dit. La Bible dit pas de ici. Mama moka yela ngai papa na omiboma nini mubali na Yesu kaka mama bandi prière mubali azozo sikarete abendi ti a Yesu ona ilongi na ye yamba Saint Esprit yozo sambele yamba Saint Esprit mama kati mais Jean-Claude bilo oni nozo sal mais Yesu pe afula iba ye olet ngape na fuliyo Yesu yabino na fula ipe ngape na fuliyo mabeni no moni so goba suna prière goba na prière papa na nazo talibuti na so akanise ngana usale nini mama lela lo s'il plaît assist na tuni ya boyo po zo yewa utale pasteur ma ambaza so ngana sale kote bo utale ngana sale yo pa kulanga be kozale pe pasteur ndena miminga lera bazote ya uzoyoka lero gendo utamwara ase de vipere na yo na buto komiko kulinga amela yo mobimba o pasteur ya ngale usale bakumela yo tuna na kwangula ya mela yo mobimba toza kana papa mo kusuka lali akolota kaka nguma zoli ngamela ye so azolota na ndotwana ngupo ibi nguma avamela mutu asanzela omutwana babilo umuku ya zei azolota deja nguma sasanzele bazei nzo bisuko afungule munoko azocha na mutu ne elinge banda ukota so nde ya ngangi na ndoto no de Jesus asutu kimbala moko azana na mbeto lepe azostuka akuchimwasi nepe afanyi na mbeto so data landa na kachikasi na bacham akuchimwasi afanyi na mbeto afungoli munoko siko munoko amwasi na mutu na ye wani fe usala ngani uzobanga nini obanga nini lala uzobanga nini na banga nini muno una mutu na ngai ya ufungwa mana banga nini abilala uzobanga nini mubali abanga aboite nini moto etumba nani
Ce n'est pas en vain. Zamba Goban Abraham sort de la maison. Il y a des sémillés là. Il n'y a pas méthodologie il y a délivrance si ce n'est que sortir. Et ça la formule oh non, il faut 40 jours à sec. Oh bon golani. Nazo shite to okoba lobby to na betra ibino lisolo ya serviteur na bisomo utoza anaye tisu kwa zalaka mais asuna sekate mais azana communauté mo oboyi maina lo omba wezate oh serviteur wana azaki serviteur ya église na bisomo sus akuloba pe adresse te pa to bele balanda anga na tango wana ezi période baza osala ba permutation serviteur akolunga boy omuneti ndenge nazana alembelemba omuni balunguli ngaya batindi ngata mso na seka ya barumbu na ke kuna tango mususu pe nakale ezaki bongo na seka batindi ngape libela bayeli bino pasteur mutamsu ya ngaba batika libela pe tekali bongo awumeli pele mo muni bayeba lungolie muni bayena pasteur mu ya kikwit batiki hawo ndeko teto utekina seka lero to lutina owana te ukota na mibale ya bakolongola ngaya na kete na delivo pendant 6 mois bayepe na pasteur mutamsu ya njili aye utikala zote hapa na 6 mois alors bazwaka serviteur wana na église ya zalaka bayene na seka bandan abanda uteya asala seminaire era zo sala seminaire aye kokuta sere moko disolongo bato ebele bakoyeba ngo kaka tema ezali solo yebani makasi bon ata bayebi mena tangi pe ombote aye kokuta sere moko na permanence na bandan azolandele ba prière sere ango azalaki soka zana musika utalibiente vous pouvez croire que aza métis mais azaki métis te pembe kaka ya bon ngai pe muno nzame na ngai na atika nalo baka omoni pembe za ndenge mibale eza na pembe ya pasi na pembe ya propre na ya misatu ya opakula ngana benga ka pembe te na pembe ya naturel tika na te makamuna zo ba jeune black pa omoni pembe za lokola chemise ya pembe omoni chemise ya pembe chemise ya pembe ebonga na mwana mukete chemise ya pembe ebonga na mukolo oya zola tango zo batela parce que chemise ya pembe linga asalitete chemise ya pembe ebonga ate ola tango 2 fois olati lelo osokolite un jour olati lisusu ekokoma jaune donc bref chemise ya pembe ebonga na bato ba moyen pe chemise ya pembe pe balataka mingi te chemise à pembe balataka te tiye pasuka te chemise à pembe okolata 2-3 fois ici au bwaki tala makamwazo bon nazoko bana lisolo na ngai za mususu ekota javel chemise à pemba tandengeni. Quand vous lavez une fois, 2 fois, et change à couleur. Change à couleur. Alors, il y a un niveau mo oboy so olat. Nous t'attendons zo monaki. Chemise oyo zayango soute. Alors, nenga mo omoni so pembe zaneti elamba oyo elinga salitete. Pembe bongaka ozapena moi moyen. Pour entretenir ça, je vous jure, ça entre nous, tout ça personne toli. Pembe bonga anamwa, moni biso bato loposo mwindo wao. Ata ozana ona mbongo tato lete ezo funda te. Ezanete lamba mwindo. Ukoze le même ata. Ata eza déjà na santé mais emel. Mais pembe funda kambala moko. Alors ebonga anam siko sere wana, bakina mwa famille moko ya bien. Asa siko pembe o ya propre wana.
Mais azaki na permanence yele kini famille ba yiko tika ye kindo keleki. Siko kindo ko ya yepe ezate ke za kindo kia sere ya ye ya kaka sere ye mu ute. C'est-à-dire que famille na bangu mobimba bana ya oncle bana ya tante bango nyos presque famba abatwa pembe. Bazaki na bana basi ya kitoko famille mobimba. Siko bana basi nyonso wana pe bandoki famille mobimba na bana papa lek bana papa kulutu bana bango nyonso bandoki siko kindoki bana bango ezaki neti héritage ya famille donc ozozo langu déjà na libumu tellement que serwa na nyokola ki famille bayi obwa ayen église afandi tuza na azolanda ba prier frère ya yekote ya séminaire ya nguya penza zotebye talika serwa na o nazo bala yi bampaka babenge bebise papa moni serwa yo za musali anzambi toko bombela yote mutu musu toko bomba me yote serwa na zandoki aya opotolande papa je croyais que bolingo bolo belangali kama mususu alors kindo c'est quoi c'est un esprit comme tout autre qu'on peut chasser, c'est fini. Ah, mais papa, comment vous pouvez dire des choses comme ça? La Bible dit, à mon nom vous chasserez. Va chasser ça. Mais papa, tozo yebiso no pasteur botika. Nazo bala ye d'ailleurs. Soka koti nanda mabolongo nanga ikolele. De moi ni kokende. Te asali makamunyo ba pesi dot. Asali mariage ya black te. Na donc bozo pamble ba en tout cas frère ozu mwasi ba komi na ndako mwasi aboti mwana mama bokilo aye neti ndenga ba ya ako sunga mwana nene na waleti amemi soso mwana nanga boti soso balambela papa aye afangi mwa ini semaine jour ba bomi soso wana mobali azana musalati babomi soso balambi po papele oyana pokwa lere papa zo oma na pokwa lie mwana bandi fièvre ti 22h mwana kufi bon ba comprendre te bakundi mwana après c'est résuisé mi ami balé aboti mwana mama bokelo aye na soso babomi soso na moyi balambi na po mwana kufi ba comprendre te mwana ya misato mama bokilo yena soso kanjuru bazobo masoso mwana kufi so na o ya misato siko mama bokilo yena de soso babomi sikoyo nde basala nzambe balibite bane misato likambu nini talane ngala tanga omba musala nzambe abato na micro bakiti na nda tukene na nda kwa frère ya musali nzambe évangéliste tout ça na ba prier na ba prophète lere ba ye prophète abani papa na moni lere bozo sambe na bozo tuna nzambe na moni utezo pesa nzambe kanda pourquoi bazo tuna ngai tu nzambe ozo zwa kanda ya nini nzambe bazo tuna ngali kambo asika ba tuna ngai zao bako bebi makambo ete po batuna nga de basaza makambo nini ngbiso to oui c'est yo makambo akindo otikito tikite papa na utika ndengeni bana bazo kufa ndengeni ote mama na biso ebike yende mutu angadra biso na kindoki ndenga ya kana ba soso wana tokamata mulimu wa mwana tuchena soso leto zoli soso ndeto le mwana so leto zolo bao muni mbalwa yena de soso oya munenu atikaliwa mulimu wa mobali na ngai ezade chana acha soso juru peto kolia yango nde mobali nanga zo ufu mobali alobi papa botika ngate nako ufa boite l'homme de Dieu la société c'est un esprit qu'on peut chasse mabolongo elelite non papa na niveau yote je vous jure tuna na banda lawa bakobetelo lisolo na bato yakala parce que derrière bato la génération même mon génération beleza eza génération asik bato bela ba ima ambaka lembelembete
même na bandon un peu génération bébé zasi génération ala musuba voyager ba musuba abala ba musuba kola donc soko kutana mutu akala oyebi makambo otuni ba oyebiso oyebi ke basala nzambe ba mema soso wana bayene na permanence avant date 3 mois nani asimba soso siko soso wana topesa kiye kombo tobande ko benge kombo ya frère wana mobali wana siko ye o toge kombo de ko lobama au nom de Jésus Seigneur sungangai munokoyo kombo ale matebo tozo ata kombo ya Edouard tozo ata Edouard soki to na bande bo prière si toge totalina na soso ba chake na ilo ba soso total t'as le frère Edouard toi ça le frère Edouard pour moi ça ba mulimu na yeza déjà juru ka soso ako ouf yé pas ouf so nana bo masoso souffre papa bobo masoso na ouf te papa na boy na ouf papa mabolongo esala nini mabolongo elela na race nini. Je vous jure, Dieu témoin. Bana Bassiwan. Vous voyez que famille mobile, tellement que c'était des filles très jolies. Bala ki bango nyos ko na basali ensemble. Ka na basali tende ba welele ba bala ki bango nyos. Pe bango nyos ba divorça. Ba boya bango nyos. Bango nyos ba divorça. Parce que ça oche mutu makasi okei. Baleyo. To richesse ya famille ezakindo so yo ya ana yeso pesa ba basali ya bato modelo na monu utumo ko zotalanga telema likolo to prier na monu mo batali frère aboya mwasi frère anguya na soka totuna ya lebe akoma non papa kindo ite webi sanga makamususu ayina kindo ki frère ozo anaya ko yina kindo d'ailleurs l'ère a divorcé et bouleversé qui est akoma kinetu mutu aza un peu na trouble ti communauté ba ko décider batinde nanu na ba église intérieure alungana na ishasa po kufele nanu bana misato après yo mo bacho na soso bali yo dokola so to fande kina ye na frontière je crois 94 95 même 96 to zakene na frontière ya Tembo, Kaungula, Bamawangu, ba frontière wana. Fandana mingi polati Zamba Sunga, Asere Maria, Kabalela una. Azana église, azana ishasa, zamusala nzambe, zamusala nzambe za ishasa. Je peux pas citer son nom. C'est un collègue serviteur. Alors c'est pour vous dire que les autres qui sont na frontière, moi je suis à Bala. Surtout Ngayoyo, à l'époque, j'ai prophétisé encore. Donc, les gens ont Nabutu, prophète François. Vous assure que les enfants ne sont pas mais papa n'a pas de na monnaie l'autre. Je n'ai pas. Tout ensemble. Papa, oui, place là, oui, prophète Sambela. Na zongi suspre na samile bisi azane lote abisa so amulika profeta mukwata awutikisha sazo kota lunda yaka nadhana ikamtala na mfio so profeta bi lo ba bien ko banga te ko eyesoni te yebisa ngai ebi okay mutu sikiba siba suye na nyoka abanga ana ebe mbamuselekete. Osons la prière. Sors de la maison. Lobby.
Ce qui nous a prêté, ce qui est sur Zongité, parce que la vie Dieu va nous en donner. Ce qui est sur Zongi Lobité, donc l'obéle maintenant sur les esprits sectaires, avec des versets à l'appui. Et voir même les esprits des familles, comment est-ce que ça fonctionne. Parce que les Asumingité, il ne nous reste que mardi, mercredi et jeudi. Vendredi, c'est la clôture. Vendredi, on va parler des expiations. Vendredi, samedi, dimanche. Aux autres, ça la prière. Ce qui, la famille au Botan. Il y a eu des choses qu'on a eu à dédier au diable. Et dans la famille, bakamata mabala ba dédié à Satan. Bakabela Satan na mariage. Donc la famille on mabala ezalate. Ce qui yo au bali par accident. Pe su li balo ani opanza na ngaka parce que ça li bali a solo te ça par accident. Su ke opanza. Et dans la famille mbongo batekelango Satan. Mais il peut arriver que mutolo otimbongo mais aukende nango wapi parce que bazala bango baza asuna mbongo te ya bango bateka ya bite na famille na bino ozala basala nini ba hypothèque nini bateka nini ba deja nini na Satan na bilima na ba esprit ya kelelo yo tikalo ozo bunda ozo beta muto ozo nyokoma na bakolela na ba église zo ande loko ozo lela wana ozo luka wana basiba kabango na ndenga fami zambo tozo belela butumo ayokela yo mawo abimisa yo na principe wana libota asalela yo autrement to sambelela ombo na Jésus Nzambe ya mawa Nzambe ya ngolumio so papa na yeli bosona yo Nzambe pourquoi lelo Seigneur Jésus na yeko senga yo Nzambe obimisanga na kati na ba principe libota obimisanga na kati na ba principe ya famille na bimela Seigneur papa oyo bakonda na vie ya batu Seigneur oyo bazwa ba partie ya vie ba bonza na ba divinité na bango papa na so senga ke pokwa ya lelo Nzambe osala ngai grâce Seigneur osala ngai faveur na yo ya ke oyo ngai nyonso Seigneur Jésus oyo ba bloka oyo na dia na ba divinité na bango Seigneur Yesu oyo ngai papa Yesu délivre oyo ngai oyo Dieu de la délivrance papa Bible solo ba yete la délivrance ta part à l'Éternel papa ta molili ba kondana atake ba délivrance oyo ba ataka kondana bosi ya ba Seigneur ozambo ko ya ko kokambola ngai ozambo ko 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 bikisa bina ngai Seigneur c'est pourquoi lelo nazo sega intervention rapide na yo Seigneur nazo sega secours na yo papa otanda loboko na yo Nzamba lola esokango na papa oyo nyonso famille kondana oyo fane bloqué Seigneur question délivré par Oyangai question délivré par Oyangai Seigneur le Dieu de miracle nazo sega yo tanda loboko na yo papa Bible loboko na yo kutete Yesu tanda loboko na yo na pourquoi lelo Seigneur nazo sega Oyangai papa question délivré yango Seigneur obimisanga Nzambe na lola nakati na nzungu ya kidoki ya famille obimisi sembo ya ngai nakati na molili ya libota esinga bakonda na bango papa esala bloke sembo ya ba esokana loboko na yo Dieu de miracle yo nosolo bayete moye epai na ngai yawe na mokili Seigneur Jésus famille se condamna famille se bloka papa yo na kwei na makona yo na pokwa lelo yeso kalanga na bisu ya mawa yeso kangola ngai papa obimisanga na ba principe ya famille obimisanga na ba loi ya famille obimisanga na ba interdiction ya famille Seigneur bapesika batia barrière Nzamba lola yo ndo ekolekisanga Nzambe na mbuya yawe Israel papa bamikuta liboso ya mer rouge yawe yo ndo lekisa bango papa wena so kuta Nzamba lola liboso ya bloko famille ata mutu azosala musala mpe ya kobote mutu azomipesa esimaka te papa na famille mutu azosala kongo te me yo ndo tombolaka Nzamba lola esi yo ndo bongolaka Nzamba lola na moma Seigneur Marie na Marthe bazoloba ye te Lazare azolumba deja me yo sempoza papa mpona kozonga na Lazare eselema mpe pokwa mpona likambo na ngai kelema pokwa lelo Seigneur mpona dosi ya bina ngai papa
ata famille esekangaki, ata famille eseblokaki. Yesu nasengi intervention na yo, Yahweh nasengi secours na yo, Yesu nasengi otanda loboko na yo. Obimisa ngai Nzambe Lola, bimisa sengo ya ngai papa, bimisa sengo ya ngai Nzambe mawa, Nzambe ya mawa, Nzambe ya makoke sangandelo, papa eloko ni famille kanga yo kozala mofungola, yo doye bisa sala, eske dans le loko ekolekela Nzambe, Yahweh loko ekolekela yo te papa na ngai, Yesu oleki kindoki ya famille na makasi papa, Yahweh bimisa ngai papa lelo, Yesu bimisa ngai Nzambe Lola, nakaki na kindoki ya famille, Yesu bimisa ngai, nakaki ya bonganga ya famille, Yesu bimisa ngai papa, Yahweh bimisa ngai Nzambe Lola, le Dieu de la Yoka bien-aimé. Si maboma que kokutana na yo na pasteur wazali papa na bisonyos nsiko eza par erreur te. Parce que nzamba sala erreur te. Nzamba mona ike bitumbo ya yo ebongi okutana na église neto ya bulu. Makambo yo ziko ozo sosola ao. Makambo découvrir ao. Soki nzamba tinda ka kote mususu. Peut-être ko kayi ko sosola famille yo bimelite. Nazo linga na poko lelo musisa wo yo bimela. Musiswa na e sentir que oso découvrir ba vérité nyo se bomba mikuna. Parce que basala biso ba jebele ba kanisa yitokoye bate. Mais à cause ya liloba na Nzambe lelo na komi sosola ke naza nani naza ya famille nini famille yango na uta makambo nini salama kuna ozo sala prière soki na famille oyo ezana mubeku moko batombola que soki yo zimbong otongi 3 niveaux ezane to trahir loi ya famille lelo mubeku anezo yamba moto makilo za nzoto soki eza makila babola soki eza makila bato bako umera na mokilité lelo makilo nezo pela moto ozo sala prière moto kitana makila pela moto sala prière na makila moto na makila abe vandi kuna mabe vandi na makila molile vandi na makila origine mabe bateka nyonso bateka mabala bateka mbongo bateka longue vie bateka nyonso le jugement de Dieu Oto le feu de l'éternel le feu de l'éternel au nom de Jésus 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 sans la prière Oto Yoso nakute salama na famille yoso nakute salama au nom de Jésus nazotumba makila mabe makila bishoto makila mababe makila mabe ozali kokondane ngai